ces toujour gilmas ndeko na bino oyo bosepelaka na ye mpo ba na baanalyse ya bana poto lelo naangi nayebisa bino baverité oyo bino bozo komprendre te bozoyoka te ya baverité ya poto nakosenga <laughs> na, na bino nano bopartage video bosabone massivemet na chine ya chroniqu dnes tv puiski eza place ya masolo bino moko boyebi soki oyei na poto ifout kozala na prudance zala mpe na sagese zala mpe na objectif pwiske poto eza na abato ya poto ya kala oyo bagalera basalaka eloko te eza na bato ya poto ya sika oyo bayi na lumpemba eza mpe na bato ya poto oyo bastationa bakendeki epai te sika yo motu oza kotuna nga questio ya kosepositionne na poto oza na mposa ya koya ndeko na ngai eloko na kosenganao nanu ya liboso vizio zala na vizion oza na objectif na yo oza na bapla oza na baprojet na yo sesal essentiel cominauté na biso congolaise oy oza kolukisa cominaté na biso eza mingi na este mei olingi kofanda pembeni ya cominauté olingi kovivre na kati e ya cominauté na yo congolaise ce bien eloko na koyebisa mpo na cominauté na biso congolaise ya poto oyo ezakak poto ya canada te ezala ya erope o abato oyo bayaki na poto depuis soki des anés kombie bandeko na biso ya communauté congolaise tozalaka na lobingi te toza na ba antreprise te wana lokuta baantreprise oyo tomonakamonaka oyo ya shippin moto aza kotinda biloko na kongo benga ngana, biloko, oye, ngai nakotinda biloko wana eza ntreprise te nazolobela ba antreprise oyo efandisa makamboo dona ngai oyebi bien bato ya belgiqe bato ya france allemagne ongo na biso diaspora na biso ebandela nde bakuna ta ntreprise moo e oyo eyebanieza te sika olingikoya na canada komunaté na, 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 na biso eza nano mouke mai eza nde mingi kotia ba este e kotia ba monréal batoronto baqebec ba otawa na bawinnipeg mpe mikolo oyo mpona nde kokuta bacomunaté na biso congolaise sika baza yo lingi koya kofanda na cominaté congolaise cominaté na biso eza bapovre eloko eza te kominaté na biso eza cominaté ya, ya kritique balobaka soki muto aza kolobela mutu aza muto ya ba... mandi na ye ezay moke moto ya bapetite idéologie motu alobelaka ba évenema aza motu ya idéologie moyenne moto alobelaka makambo ya ba idee aza moto ya bagrande idéologie sika kominauté na biso tolobelaka mingi makambo ya bato toza na entreprise ata moko te soki oye olingi kovivre na cominauté na biso ifo koyebaka communaté na biso kopesa oyo mosala te komunaté na biso kobebisela yo nde ntan mosusu fye na yo piske konté na biso kote fye kodestabilize fye ya bato toza nr1 mibali ya bakongole selo nga bayebaka kodrage te mibali ya bakongole bango bamoni yo na mwasi wana nde esika bango mpe bakokende soki oza te bango nde wanande esika bakoprna bango nde mwasi na yo selo ndenge toyebi gnral ndenge ezalaaznaaanyo swte akoya kofanda soati yakoya koluka epi ozongi zala tr zalá na, na nini deja na bastrategie ya kovivre ekotoyo selon ngai biso boo toyaki deja moa avan après baexpérience na biso deja toza komona awa puiske biso toyaki deja tokutaba mabaku ebele yango nazolinga te bino mpe bokwea na mabaku wana biso toomatokutana na mabaku ba, ma, ozokuta bato ebele mutu aza koya na flias ya motuka ozobuleke afandisa makambo nzokandi aza koluwe motukaka mpo na semene moko okeshe ye mawa plein motu afanda ta su ba2a bakenza na poto ava yo me aza nanu kosombaka motuka ya okasio motu oye aza na plus de 2 a eza tekeasomimtukakasio mpo abomba mbongo mei na place ni akofanda kaka balokatio ozmona motu stabilite eza te mpona nini ay, basérie ayaki abanda oosakana makambo nyonso koyoka vi na bango basi tosala boye tosala boye ma papa oza kovivre dans le passe yebisa biso makambo oza kosala lelo biso bato toye sika to koprendre idologie po emema biso na futire ozomona futire ya bato eza te sika bino baoyo boza na nzela sote baoyo boza de abozann ya sika, sika awaandaamoywana soki olingi kovivre na kominaté mingimingi nalobi ageneral mingimingi oko évolue mpenza te yango nasenga nayebisaka bato soki olingi kovivre na mpoto sito ya canada awa olingi kovivre bien ave ase nao mpenza oza nango oza na ozana, ngo, ozana bule ya kokende mosika kende kovivre na baprovense anglofone esika bakongole baza mpenza moke kende kovivre esika okomona ongole soki omoni kongole oyoki esengo meisoki omi ofandi place bakote batoronto ba otawa baquebec kongole aza nakati

tikaer oza koya zala na objectif e na oza kopesa yo consel eza ko aprendre to alese nakosenga na yo ata soki oye okiteli qebec kanga bisaka na yo kende na provense yaangle esika aini baanglofone batondi esika bakominauté eza mpenza moke kendekate kuna wana okomona stabilité na yo mingimingi sirtout soki oza pe na fami oza na mwasi na bana eloko nakosenga nao kozala jamijmi jamai na cominaté pwiske na okomona so um, se, um, selibatere oyo oh, oh, aza na kopine ya simple kopine kaka aza mpe mwasi te soki obimi bamasta na yo kaka wana wana nde bakobanda kobima na ye bakobanda kolukisa ye ata soki babimi naye te bakobanda kolukisa ye koluka mpe kodrague ye mutcongolaise kongolais Kongole ayebaka kodrage te aye soki amoni mutu pembeni ye nde mutu na ye yango sika soki oyei na famie na yo kende na province y anglone kende na basaskchan malili eza makasi e okowa nape mosalaokovvre nayo be oaebc maieozalawaezaoe a maliliekozala banipeg maliliezali place nyonso malili eza mpo na kosauver honere na yo par exemple olingi koresire mbangumbangu na vie ya poto kende baprovense oyo bakominauté kongolaise baza moke wana okosefocalize na makambo ebele ya mosala soite klasse na yo okosilisaango sa probleme wana eza baidéologie naza kopesa priske bato belbakomprenaka te pourkui bakomunauté na biso eza koevolue te botala oh, naa bato ya poto na erope bana oyo bazokende klase baza moke soki mpenza bato bazalaki ya ko etidie kosala makambo minene depuis avant mobutu bakongole bazalaki na belgique baza na france baza na angleterre baza na allemagne avant mobutu me ti lelo meme entreprise ya pamba eza te ti lelo lobingi ya malonga eza te parceqe kongolei soki yake poto mosala na ye alingi koprouve bato oyo batikali na kongo keye aza aper mosala yakongole koprouve bato kealataka malamu ye aza danger i so, <laughs> kongolei makambo yabo esika na kigeneratio ya lelo avec teknologie oyo ekomi avance makasi mpo moto akosa moninga ezate eza mpasi okosa moninga nalika monini yango naza koinvite bino makambo oyo naza koyebisa bino eza na barealite na ngo soki boyoki mpenza konsel na nga boza na mposa ya komatanor mpenza bapoto makambo ya kikominate botika makambo ya kioo oh oh botika soki olingi kosilisa klase na yo sa probleme kende pe mosika na cominaté olingi kokende mosala oyo évolue bie na kati ya mosala ozwa mpe bapromotio zala mosika na cominaté na yo kozala na kominate eza mabe te ozokende de temp t kolobaza soki naaniestaiooerzio i yoaozla tobengana lelo tobenganalobi tokekofana place moooysboov tokutanana makambo wana yango nakolinga nte namona ndeko, aye, ndeko Mem, na nga kongole aye akende koleka na bameme erere oyo bisotosala acenayebie journee moko oyo oza kolekisaka na bambriema wana korecipere yango eza mpasi na poto korecipere journee oyo olekisi na buzoba samedi okende boite de nuit vndedi boite de nuit nata wana eza nabato misusu baza kozwa bajournee wana samedi dianche mokolo bake mosala te baza kozwa journee wana koseperfome na makambo ebele mei eza na bakongole telei etomeseni na makambo ya boite de nuit te oye oza na posa pe olatabiebamo na yo ozokende na bedenuit olati ngai atka makambo wana eza bambrma eza bambma oye kokende bwte eza mabe te okiokende uo e d moi e moi kosedefule pe ent pasvai mi soki ekomiabtde ase e, biloko oyo yes, ebebisaka moto ebandaka na likambo mokolo moko ekomi 2 fo fo ekomi abiti depuis ebebisi yo mm -hmm. ngai naza koloba makambo oyo parce nayebi ntina naleka na makambo oyo yango naza koyeisa naza kokebisa bino bandeko na ngai botika nzela wana puise nzela wana eza na consénce nango nayebi dekui eentkas ngai a erci na baqestio na bino bareponse na ngai bozwi je pense ke ofure ya mesure toza kokomunike bokozwabamakambo ebele nakopesa bino badifférence eza na ndeko na ngai tinaki différence ya kosenga asile na niveau ya canada sote états-unis wa pe nde bien nakopesa oyo reponse wana lobi je pense ke toza kokontinue kaka makambo akoloba eza ebele mpo na bandeko ba, ba na biso oyo En tout cas, on est ensemble. Donc, on continue toujours. À la prochaine. Bye.